Suivez Lingala. Tolobelaka mpona courant. Dernièrement tomonaki bacâble pena ya bien eyaki, mais toomona yango te, toomona kaka ya kala wana. Etalinga te, mais biso toza bana quartier, esengaka mwa lumière, mpo lumière esalaka bien. Molili, bato misusu baprofite. Kimbangu awa courant ezalaka te. Soki alobi na bamatch basinga na biso awa batiaki dernièrement awa, eziki yango nyonso tu. Lelo awa pena bocourant Kimbangu ezalaka nango te. Oyo biloko na connecte ngo babebaka, TV totalaka te, courant koya 0 heure ema 6 heures ekei, tolamba te moko ata ti tolamba te. Donc courant ezalaka nango awa Kimbangu awa te. Botala na basinga pena webino mo pena basinele baomona na bango te. Comment il faut bafinga filima tona beza baoke bayaka basala constat, bayeba bacâble bien nyonso ya bien, bapoteau ya bien, kozonga pena kitoko na Kimbangu oyo pena courant yaka te, yaka te. Kongongo na vini basala mabe na vini ya molili, courant ezalaka te. En fait awa SNEL, vraiment important, SNEL ezalaka te, mpo se botali bino ngo bacâble wana oyo boomona wana, bacâble wana eza baancien câble, balongola yango na veni ya nsima na 14e rue, nde bana 16e rue bazwa yango bakangisi. Or eza mpe bacâble oyo ekozala te, mpo eza bamoyenne tension. So otali bacâble nyonso esala yango babitupo wana boomona, soit disant SNEL eyaki kochange, mais solution moko te. En même temps ezozikaka awa, mpo biso lupango na biso yango oyo, c'est risquant même flamme eye s'enflamme, ezwi lupango mobimba, mpo chaque jour bacâble ezikaka awa. Solution moko bazwaka te. Tobanda koloba, ça fait au moins plus de vingtaine d'années mpona bacâble oyo. So otali su oyo eketi ya kata, même ya des fois ezalaka bato baoleka, câble ekatani, ekwei. Moko mosusu kutu bato balingi bakufa awa, bato bavandi place wana, le câble ekwei bamosi ekwali. Toyaki kointervenir, tolongoli longoli longoli bacâble na totie mpandi po permettre bato baleka. Mais ce qui est important ya kosala awa eza kobanda na banda na cabine kuna, kochange câble, kotia so bacâble ya baventile to boya nango. Bango bayaka, so bofini, bopesi bango babiloko mo basenga, ezanga ntina. Bazwi bacâble bato babwakaki, baye nango, baye kotia, bayaka na câble ya sika te. Suivez Lingala News. Bacobo bazimaka fort. Lisano ya ndembo ezali moko ya makambo maye matombola ekolo Congo démocratique. Kasi ya kokamwa ezali bilenge ya quartier Kimbangu bazali kozanga bisika ya bobeti ndembo to mpe baterrain ya foot na lokota ya lifalanse. Na yango babeti ndembo na balabala baleli na elobeli ya micro ya Lingala News. Toyoka bango. Donc nakomi na Kalamu, ezaka na quartier oyo ya Kimbangu nde eza na terrain ata moko ya moke te bato bakobetela balle. Or eza mabe makasi, parce que na Congo, so otali Congo bien, match nyonso ebetama na Congo, omona ata 10 à 20 à 50 à 100 personnes na match ata ya moke. Na so match ya monene, omona fula bato na plein. Elingi olakisa ke tolingi football makasi na Congo. Et puis na kotala football nde ebetamaka na babalabala, ocomprendre ke Congo eza lokola Brésil moko ya Afrique na football. Il faut l'État congolais bameka mpe kotia misu na secteur wana. Tomona lelo Brésil ezalaki mboka moko ya pamba, mais Brésil eyebani na monde entier à cause ya football. Alors soki otali na Afrique, ngai nazwi grâce wana mpo nazali mpo kobeta balle, mais natika nango kobeta balle. Nazwi grâce wana ya kotambola na Afrique, nabeti balle na bamboka lokola Bangola, natamboli Bacameroun, Babrazzaville. Naomona football oyo toza nango eza makasi koleka na football bamaghrébien. Football toza nango oyo biso eza makila. Otangi te, mais obeta koleka motu oyo atangi na football. Na ngambo mosusu, bilenge mei bakosenga na mbula matari ya ekolo Congo démocratique, mingi mpenza na bakambi ya engumba mokonzi Kinshasa, kotongelana na bango bisika ya bobeti ndembo na quartier ya bango Kimbangu. Toyoka bango ndenge balobaki. Mabe te, il faut baprévoir place moko bana bakobeta balle. Kende kobeta na balabala boye eza mabe. Mamosusu okomona bacamion ezoleka, bamoto ezoleka, ekotuta bana. Il fallait baprévoir place moko po bana bakobeta balle, c'est tout. Mais kobeta na balabala boye, ce n'est pas bien. Basi awa na Kimbangu batila biso baterrain, mpo nde toseka boye bajeune babeta baballe, oyoka baballe ekwei na biloko, moya kofuta bango eza te, mpo baterrain eza te. Baveni ebebi bebi, bakoma obetela betela bango baballe, babongisela bango baterrain. Alors eloko tozosenga na bakonzi, toyebi deja ke biso na Kimbangu toza na terrain te. Alors toyeba te kutu terrain yango place nini bakotila biso, mais tozosenga gouvernement alukela biso terrain na Kimbangu awa toza na terrain. Toza na Kimbangu tozosentraine na Ngiringiri, ezalaka te. Fale mpe Kimbangu azala na terrain na ye moko. Lingala News, elobeli ya bana ekolo Congo. Suivez Lingala.